Salama. Boulevard wana ikope sabino musala te. Ah ya solo ya solo. Donc ya mwana naza ko bambandeko bazola na radio lisolo na moment oyo communication ezali eloko moko oyo biso moko awa na kata de sport oyo tokoki ko changer conscience ya bandeko na so baza na Kinshasa. Parce que internet ezate ndenge na ba Tunisie na ba nini. Mais quitte à nous tozo benga Congo, toza na possibilité ya benga Congo, il faut toujours ko benga ba camarades, bandeko ko sonder ndenge nini. Donc dima o bebsa moi quelque chose en bon pour changer conscience à batu. Parce que madame oizo passé na kati ya Congo bisawa toza na poto tozo bangote. Parce que batu wala talaka ba stratégie ya PPRD hein. Bientôt ba ko installer ba nini ba comment dirais-je, transfo na ba quartier, quand on courait gros normal, allez, azong c'est le courant, yé kaka. Et ça, qu'on laver, qu'on jouer na mémoire du peuple congolais. Donc il faut si qu'on biso côté courant na bokolia ngoté, et ça ba courant maro ya transfo maro et où mais la témoin la borozon na sous na même ligne. Bola na ba wana te, c'est le moment ya koloba na bande ko na so baza na kati ya Congo. C'est le moment parce que batola bazana ba stratégie ou ba préparer pour basa la que peuple congolais basa toujours na sima la bango, il faut to casser yango na biso moko toza koto. C'est bien que oui biso citoyen sima chichi, mais nous devons aussi travailler to aider. C'est pas seulement lui aller Karaliboso à l'Obara. Biso peut to travailler, to faire changer mentalité ya bande ko na biso, ya ba ami na biso bazana Congo. Parce que ba o bazo ko faire travailler bango bata PPRD bata bakana miwana baza donc baza na ba stratégie moko na sabino lelo bokomo na bientôt et kozala ba transfo après et commence qui eloko mo balingi basala donc nyoso wana donc ba préparer ngo pona na ba mois oyo proche ya bani élection donc toza na sima ya chichi toza na posa ya ko changer situation na kati ya mboka na biso parce que toza na posa ya service public na biso ezonga fort toza na posa ba militaire na biso bazonga vraiment mapinga ya solo parce qu'aujourd'hui toza na ba mapinga te parce que baza na système ya ko casser ni na so lelo toza na fierté monter ya koloba tokoki ko protéger ba territoire na biso même pas. Parce que tu as la force mon côté. Comme ça politique na bango, tu as la force mon côté. Mais biloko nyoso wana il faut ezala. Yango nene nekoka lobaki il faut te ba eloko ni tolingi. Oui, Kabila doit partir, mais après Kabila doit partir. Il faut un état de droit, il y a vrai que peuple a jouir na oyo nzambe a pambola biso na kata mboka wana. Et ça très important. Très important. Toti kamakamwe ba pareko, ngai na kontaka e parti te parce que bazan la force mon côté force na monga na potwa il faut tout le monde rappeler ba gisement ba combattant na bango na kati ya Congo bazan la kakoute donc c'est l'UDPS qui travaille et na ba parti mususu opposition ils ont la kati bazan ko travailler bazan ko marcher bazan ko lelo aujourd'hui to féliciter bango parce que peuple congolais bani ko lamuka déjà ko ça ba manifestation mais tout on a rata drapeau moi pareko na kati ya manifestation na Kinshasa te donc tout écarté bango tout le barasus mama na bango te qu'il faut ngwana lo ba aza na simachichi a roloba na sens nini parce que aza na siège mo kunate yemo ko tout ça qui dit na Congo ko baninga rayi ata mukete parce que aza na bétécédent ba to ba kane na kaye penza donc nyoso wana bobo sana ye ngakutu na bosa na kaye na ki parapenda yete donc na zone si malwe pa na papa boto Oeza match. Toke nano papa na biso mbala nkomi na sima tozongi epa ami Bushiri. Toyoka nano papa mbala nkomi ya umeli pe mwa mingi na nzela ya singa topese maloba eboto. Matondo na kopesa nga maloba na ganti bozo landanga. Na kimia nyoso papa na biso. Na pesi mbote na muta ya mbokuna na ngunduka na pesi mbote na yo papa na biso DSB pe na bandeko nyonso baza na émission na baza kolanda biso. Oui, c'est vrai que l'isolo eza kitoko eza elengi kasi eloko na oloba tozo beta carte nde toko beta carte te na kati na makambo nyonso bandai koloba tozo loba kaka biso na biso nanu tolobi likambu oyo ya adversaire na biso te donc adversaire na biso na minute akomi pe lokola ndeko na biso
o tofandi tokabolane maloba tokabolane pe gato or yango te. Problème na biso to bitumba na biso eza nanu occupation soki elongwe tokei na état de droit. Na état de droit wana eza te balakisi mutu musapi mutu oye obokama te boboma ye non. État de droit mutu akoleka sambi esili soki aza na raison bati ye pembeni soki aza na tort bake na ye. Alors na okamwa ya koloba ete tofandi tobandi kotanga biso moko na biso moko IDPS mais problème oyo ya be élection eza IDPS te mutu okende na be élection eza peuple congolais mutu okende be élection de patriote congolais okende be élection na parti oyo euti na AFDL ezalaki parti politique te ezalaki alliance ya ba Rwandais ekoki kozala parti politique te ba Rwandais ba Burundais na ba Ugandais bango nde bazali majorité na kati ya AFDL. Tango ba komi na mboka baye kosala parti na bango ezali PPRD. Et tango basali PPRD na kati ya PPRD okomuna na base ya PPRD yake de Rwandais. Basali ba parti na bango miso ya mike nyonso eza na East kuna. Donc ezali parti ya Libanda. Et pourquoi pas biso tokobundana ba parti wana ya Libanda pona ko faire partie bango tolingi to fanda to bando bundana biso na biso. Vous ne voyez pas que to sale loko moko te kotanga na bakombo siko na kotanga na bakombo bozo mona pete ke ata se tokei to kende pa ito zonga to komona Tshisekedi azoke na élection Tshisekedi aza congolais tout de suite soki otie na mopaya ata soki aza ennemi na yo na kanisi ozala na besoin voir na ye ata soki bozalaka ne ndenge nini ozala na besoin voir na ye to kopesa ye voir po azali mutu oyo ko se retrouver lobby ke mboka na yo ekomi bien makambo ekomi bien peut-être soki ekei bien omoni. Alors biso tozolobela wana te biso na biso totuba na banzube bango bafandi bazo juire na ba débat na biso. Alors tant tokokoma kuna tokende wapi babundaka nanu liboso eloko moko bolongoli boke ya mibale bolongoli boke ya misatu mbala moko biloko mibale. État de droit ekoya sikonde toke na élection te. État de droit ekoya soki élection salami d'où pona ngai il faut liboso kokende kozwa nanu mboka soki bozwi mboka esili état de droit yali kosambisa mutu soki azwi nationalité aza na nationalité bokoki ko changer yango te aza de na nationalité aza congolais akotika na mboka akozonga pa musu te parce que aloba mboka na ngeza Congo bokende nulle part soki pe bokende état de droit bomona ke aza na ba papier oyo ezolakisa ke aza congolais botala ba fonction asime na mboka ezomonana ata soki botie pembeni akoki pe ko infiltrer bato mosusu akoki pe kokende na bato babalolaka biso afin ke akende kuna senga pui likambo ya kiungu ye wana na ngambo kuna banani ba influencer ki epasala mobulu esili mobulu ekatanaki banani ba influencer siko asala mobulu du il faut ko longola de biloko wana nyonso elongwa afin ke tokende et plutôt en fait que to zomboka na biso ezali kamba oloba bofandi plutôt to fanda boy to banda oloba ono bunduda Congo sali boye MLC salaki boye ba parti musulo bango ba salaki boye to ko zala na bango te bakoki kokota te bango il faut baya kufukama non tozala besoin ya ba patriote congolais po basikola mboka soki basikoli mboka esili biso nyonso to fandi autour d'une table afin que to banda kotunana eloko wana eselobama ezali sola sikate to repetaka ba discours nyonso to salaka ese betama mais to kende en action te pourquoi par exemple na koloba eloko lokola na pesa ina na exemple AFDL ezaki parti politique te DCUK eza parti politique te CRC eza parti politique te bakoki kozala na drapeau na mboka te baza alliance soki CRC soki eza alliance na oyebiso alliance eza lisanga ya batu o basangani parti politique eza ka enregistré na mboka ou eza na libanda eza parti politique eza peut-être ba mouvement de pression et non pas parti politique bakoki kozala na drapeau na bango na kati ya mboka wana te bakozala na drapeau na bango na kati ya mboka soki bazwi mboka
pareko basiasi biloko wana nyonso ekokufa et okufa plutôt bakosala baparti na bango oyo eza parti normal basadere na kati ya mboka reconnaître bango ke parti boye ezalaka parti boye ezalaka parti boye soki biloko wana ezali juste mpo na pression mpo occupation eza na mboka donc tolongola occupation soki tolongola occupation nde tokei bavoi ya baélection oui je fais bien tokei na bavoi ya élection bongo tozongisa Kabila na kaname na mboka na bango ndeni mpo ye aza congolais tokende na nzela nini mpo tozongisa ye bakamere oyo toyo reconnaître lelo muto nani Kengo ya Dondo aza polonais rwandais soki tozi baélection tozongisa bango ndeni du il faut ko boma biloko wana nyonso ko banda biloko asika tokoyeba ba vrai congolais ba ozala tokoyeba boye ba ozala mais ateke to banda otuba na bitonga entre nous pendant que mungu na fandi parce que ba piège na ye nyonso e bandi ko pesa position nango to kende wapi est-ce que tozo so temps ya koyeba mungu na zo bonga mandeni mungu na zo sala ni na minute oyo mais tozo so temps mingi ya oyeba o mutu ba salibo o yoka mutu boye makambo alobaki yoka et puis to décortiquer makambo o mutu alobi malamu te mbala moko oui na ko comprendre peut-être réalité sous pression mais to yeba ko saisir parce que o eza politique to ndimisa batu biloko to ko ndima te ko ndimisa batu te en fait que lobe tourner ngana ko baksa na batu nyonso oyo bazo tuba baninga misapi ba mitonga tango yozo lakisa mutu musapi moko misate yotala yo moko okosamba état de droit eza bien mais souka nango nani akobima nani akotikala entre guillemets et puis point d'interrogation to yebite nani akobima nani akotikala masolo nyonso tobeta na cité boye yango eza masolo a cité na batu nyonso baba o ngai na zalai na eza masolo a cité kati ya michopo makambu toko yeba ngo mukolo banzoku wana bakobunda na kanti batu mususu tolingaka toko vomir bango na ndenge ya mukete oui papa na ngai papa na nga moko alobaki a grand cas si c'est grand cas na ebi ko mususu te alobaki malamu na koloba ete ata mutu aboye de ba parti nyonso toko tia bango pembeni et ça c'est vrai pour na kati ya ba parti wana nyonso na kanti toko zwa batu misu toko zeza mitu ya ba parti mutu ya parti penda ke na ukufa après si manango bo regretter mutu azao mabiso wapi to alinga sana na biso nini abombaki nini na sena ye. Alors conseil on a opesa misapi o ya kolagisa il faut ko cesser yango parce que tozali ko pesa adversaire makasi ya kokende ennemi na biso ezali occupation o elobi occupation ezali ba Rwandais ba Ougandais ba Burundais ba koteli biso ennemi na biso ezali ba Congolais te biso nyonso toza bana ya mboka moko papa nyonso bafingaka ye papa nyonso balobaka na ye papa nyonso osala ndenge nini osala oko changer ete aza toujours papa ata soki asala ki o mabende nini aza toujours papa soki yo bomi papa na yo tangu yo za na bas âge sache-le bien que oko souffrir yo moko mais soko bomi papa na ote po asala ki mo erreur moko oye olobi na papa papa biso mwana na sala ki boye pona boye oye bango lobi papa na o continuer ko bokola yo ti okokola tangu yo kokoma na niveau na ye okoyeba a papa soka sala ki boye ya zala komona boye o ngana kokai na okomona te du biloko wana totika yango ba discours to salaka oyo biso moko toza komi etale likolo ya libaya alors na mindele o batiaka batango na batango ba botoli biso mboka na sima batu po Rwanda muke ko botola Congo te baza ko seka toza komi benga ba intellectuel mais toyebelo to salate toyebelo to mi salate lelo balingi basa la balkanisation oya liboso erate ya mbalo ba yo za kiungu po balkanisation salema bozolo ba yango nini et puis bokanisi nini pona kosukisa na lobi totika maloba oyo ya komikabola tokomi lokola ba crack moninga alinga mata po akende kozwa fongola ndako yo bendi ye po nini yo o mata bamona yo plan oyo bosalaki liboso yo bati yo litoi kote obimi olobi otengai boye na osala boye lobi so bato wana basundoli osuka api totika bizaeli wana
toza biso nyonso ba congolais to yeba ata mabe ezali ata ba koswana ezali to yeba na suka to sokola maboko ndenge nini vouloir ou pas na suka nango biso nyonso to se retrouver autour d'une table afin que to lobana oyo salaki boyango te oyo salaki boyango te moto moko te akoki kokima nzela wana po biso nyonso toza ba congolais mais rwandais akoki so babi mwana ndeke boto papa na biso na banzi ozwi mwa tangu na yo papa so boyenga na okota sote basi nyonso balobi bakomi na suka ngai okati po nani papa na biso kaka na tiki batu nyonso na calculer minutes papa na biso obandi na 18 papa sili soko lingi na loba te loba na ngai kopesa nga maloba te papa na biso mbala papa na biso okay sili bye papa na biso mbala nkomi obandi na 18 olobi presque 11 minutes olobi tala esika lolenge bandeko bazalaka pona koloba na ndeko mwa muke ye moko akati bai merci na banzi tango motuna elingai kozala lokola ye akati ezali eza ko dépendre na ye parce que na banzi bandeko ba auditeur ndenge to lekanaka na kati na ba radio to pesaka mutu tu opportunité mutu aloba et puis mutu soki alobi abandi na 18 aza ko continuer ti tango oyo mais nakoki pe kotuna ye motuna na oyo ye azali koloba donc ndeko ayoki ngai te alingi pe na tuna ye motuna te lokola na zwi maloba ye asepeli te lokola na zwi maloba motuna na ngai pe moye na tuna ye te parce que nalingai kotuna ye motuna po akontinue parce que azali korepete eloko na tuna ye motuna ndeko alingi te aboye na boye omoni kongo yango esengeli tokende na lolenge boye papa na biso Ami Bushiri topesi yo maloba soki ndeko akoti nde na kotuna ye motuna pamba te ndeko akanisi ke naza kobotole maloba mais alingai kozwa motuna na ye na makambo oyo azali koloba eboto papa na biso Ami Bushiri matondo mingi papa Diana suluputu esengo mingi na ndeko ozali kokamba masolo koyeba kopesa ngonga na bandeko pamba te za musala moko très difficile musala oyo sala ya koyeba ko encadrer batu oyo bazali kokota nayoki na maemanso balobi awanga na lingi na telemela makambu mwa mingi mais na kozwango na ngonga muke eloko ya yambo na lingi na telemela ezali likambo oyo balobi ya bomoko bomoko balobi nayoki papa Mbalankobi alobi ono biso na biso to se pointaka di doite to michanaka misapite pamba te ennemi na biso tozali kobosa na ye ngala koti d'accord te naza d'accord ata mukete na raisonnement wana pourquoi nakopesa ba argument na ngai potala kata débat bakoko baloba soki omoni ndoki belela comment vous allez m'expliquer que papa Diana sulufutu lelo osala na biso musala poto sikola mboka comment vous expliquer ngai que lobby akomi koye awa na radio pona okumisa Hippolyte bolobi to kipe papa Diana te na radio na ye biso to attaquer ka Hippolyte non pamba te papa Diana soki to tiki ye radio na ye ekobenda batu bandima Hippolyte Kanambe omoni place na yo ki papa Mbalankomi ngana za d'accord tango wana alobi non omoni biso congolais ko pointer congolais di doite total kaka Hippolyte Kanambe kaka Kabila Hippolyte Kanambe kaka ye total ba congolais c'est un faux problème parce que définition na biso ya congolais za nini tangu na radio lisolo radio Kachopa to lobi koto autre tangu tozo lo ba congolais ezali la personne qui a la capacité de donner sa vie pour sa patrie. Donc, ce qui est le papa Diana par exemple, que ça l'émission pour nous commissaire Hippolyte, à ça sous congolais na sens na biso ya combat. Omoni? Donc, papa Mbalankomi il a lobby que biso na biso ba congolais tout se pointer du doigt non. Exemple mususu, Némoa Nantemi. Ce qui n'a dit papa Mbalankomi donc il a dit que Némoa Nantemi ndenge a trahi, il a vendu la terre de mes ancêtres et il mérite la pendaison. Donc Moutouana donc biso totanga été to pointer du doigt pambate to pointer ka Hippolyte Kanambe non mais le fait que sangani na caméra et bendi batu nyonso tout mais la électeur bato ba ko voter na ba Congo ba kepa caméra ba kepa Hippolyte Kanambe directement au moni to to lebi to tika tranquille to attaquer kaka Hippolyte Kanambe non kozala congolais ezali likambu ya ko pesa bo moina e pona mabele. Donc, ce qui moutou, alobio, azak congolais to attaqué, non, il faut que tu aies le comportement ya batu.
omoni mutu ne todo pamba zo kota wa congolais papa Diana Sulufu dans sa émission congolais ndeko do pays vitakanga kuna bopele bobala congolais pourquoi bazo pesa ba vie na bango pour na patrie mais ko yebisanga teke mutu ne tishoki tundu papa Mbalankomi parce que yo bito pointer ba congolais ti donc pona yo ndenge to longola ki shoki tundu bilamba na Londres to betaka shoki tundu to beta ete pamba to lobi biso na biso ba congolais to se pointer du doigt to pointer à Hippolyte Kanambe non loup dans la bergerie soki nani babengaki louko loup soka koti ko liela biso ba meme awa non il faut te pointer à du doigt papa Odo Pambulelo azali congolais pourquoi pamba te azo bundalanga pour le bien-être il y a 65 millions d'habitants mais soki papa Odo Pambu a commencé la Hippolyte il n'est plus congolais à mes yeux être congolais c'est de connaître c'est de savoir d'utiliser tous les moyens pour donner sa vie pour sa patrie. Et là, on a papa Mbalankomi wana. Likamone ko ba tout la gars Hippolyte Kanambe. Non, il faut tout la peine na kati na biso. Biso na kati na combat, toye ba ko se protéger. Toye ba komi batela. Nani ali kanyaka, nani azote kamboka. Donc ba musicien, ceux qui n'alandi pe papa Mbalankomi, donc ba musicien pona yo, ba sa ba congolais, to ponte bango di doite. Non, le problème est dans la Congolais, c'était que Moutabota na Congo, a un passeport, il y a Congolais, a Congolais, to pointer du doigt. Non, non, non. Être Congolais, et ça dit que vous perdre ça bon moinayo pour nous défendre Baninga. Si vous avez dit lobby, ce qui mouta respecter principe ou anate, à Kominani, Rwandais, exemple à Rwandais, Mende. Na base papa Mbalako Mazola Nangai. Exemple Mende, Mende wa ko bisanga iteke Mende za Congolais. Non, Mende akoma Rwandais. Donc il faut tout ça la nini, to pointer du doigt, on collecte mutu misabité. Te ne monde dans misapi. Mende, il faut que l'acte misapi. Ba shoki tundu, il faut que l'acte misapi. Même ici ba botama na Congo. Même ici à botama na Congo. Ko botama na Congo ça label la qualité te. Ko botama na Congo la gisi que non, ba député ba botama wapi. Ba député ba botama na Congo. Est-ce que c'est pour ça qu'ils sont congolais? Non, ils n'ont pas le patriotisme, ils n'ont pas l'essence de la patrie. Cause à la Congolais, la 2011, na combat autozo mené à libération, cause à la Congolais, la gisi patriote, cause à la molimo ya ko pesa bo moinayo, lokola Kimbangu, lokola Lumumba, lokola Shebea, lokola Arma Tungulu, lokola voilà cause à la Congolais. Mais moutune ti mende ko balanga tena ponté di doité, pambatana de konanga Congolais. Moi, ça vraiment, n'a évité, peut-être, n'a frappé à côté, mais raisonnement, les battu balandi, n'a adhéré n'a pas moukété. Donc, unité, autozo le bela awa, poto ngali kamba unité, toko sangala na batu, ou bazo partager, même point de vue que nous. Nous ne pouvons pas aller nous associer, na mutuka parce que, osanani, oh, na sa mute Équateur, ah, yakato sangala. Yo sanani, oh, na muta Kivu, yakato sangala. Non! Toko sangana na mutu oyo azondimake viole eza na Congo ezelo koma be toko sangana na mutu azoyebake kamera za mopaya ye wana mutu abebisi Congo wana toko sangana me soki mutu andimi kamere mutu aboyi biso mutu wana komi Rwandais to attaquer ye pe to exterminer ye neti ne mwana temi. Voilà la réalité. Cause à la Congolais, ils allaient pesa bon moïnayo pour les autres. Mais ceux qui m'ont pesi bon moïté, papa Mbalako, désolé, nga personnellement, je vais lui pointer du doigt. N'a pas de pointer à du doigt. Net l'autre, papa Etienne Tshisekedi, Aza de l'autre côté, d'accord, pas de problème, Aza Congolais. Mais ceux qui ont changé, nga, a commis premier ministre Hippolyte, Aza les sous Congolais, na ya on aébisi batou, to pendre. Voilà. Mais pour aujourd'hui, il est de l'autre côté à lobby que dans tous les cas de figure, Hippolyte doit partir. Hippolyte Azanani, Rwandais. Donc ça va. Donc, Atindi Bisoto Bengana Rwandais, d'accord. Donc, à ta côté, Nabiso, Azali patriote, Azali congolais. Donc, on va pointer du doigté. Mais au Union, surtout dans la bisoté, au Union, surtout de l'autre côté, il faut absolument Toyeba qu'on pointer du doigt. Donc, il y a un gars qui a précisé, na maloba papa Mbalankomi, oyeba ke biso to continuer. Ce que ça pour na défendre par exemple, ne moi na temi, désolé, na ko pointer du doigt pe na ko tinda batu ba pendre. C'est clair, il est en train de nous décevoir. Ce que ça pour na Cheo Kitundu, ba pendre. Ce que ça pour na Mende, ba pendre. Ce que ça mukolonga na bongwami, yaka pe loba, ba pendre. Non, il faut pas tout tika makambo la ke mutaza congolais. Non, ce que ça congolais respecter ba principe. Principe est clair. Les Rwandais à l'extérieur, les extrémistes à l'extérieur, le Congo a appartenu aux Congolais, le Congo appartient aux Congolais et le Congo appartiendra toujours aux Congolais. Deuxième chose, na bande kobiso no soto vandi à la kati na conférence. Na ba oyo ba maman, ba papa bilengi ba bali ba bazali kolanda biso.
soki biso nyonso tondimi ke totindaka mbongo na ba Western Union tosalisaka bandeko na biso na maladi tosalisaka bandeko na biso na banzala tosalisaka bandeko na biso na baloyer na Kinshasa, nous avons une deuxième responsabilité. Non seulement ya kosalisa bango bakufa nzala te, mais tali pe ya koyebisa bango ke pour na bolongwa na dépendance pour continuer ko dépendre na biso, il faut absolument voter pour monsieur Etienne Tshisekedi. Pourquoi? Parce que y a ko permettre que biso to tinde la rabino su mbongo na Western Union te, kasi bino na Kinshasa ndebo tinde la rabiso mbongo awa pour to futaka ba loyer na ba gaz na électricité. Voilà la réalité à Web Sasko Bandeko Nabiso, Moussala ou Photo Banda. Parce que l'élection il y a une chose que Papa Diana sur le foot tout le Belamingité. Le 28 novembre, il n'y aura pas seulement les élections présidentielles, il y aura aussi les élections législatives. Donc, batou le barokende élection. Bah, il va bien que non seulement tu voter du président, mais il faut qu'on vote batou nyon surtout Batiseke d'union sur Mike. C'est-à-dire, batou tout barosala député, batou tout barosala responsable na parlement, il faut que Mbappé kotinda bande konabiso ba voter batouana Papa Diana. Pourquoi? Parce que makambo ya ba accord o ezo sala ma ya ba Vital Kamerhe. Ba accord o ezo sala ma ya banani, comment il s'appelle? Ya ba Vital Kamerhe, ya banani ya Vundwawe na Kengo, Vital Kamerhe na bande mwana temi. Ba accord wana no surtout objectif la mona zaka moko. C'est-à-dire que ba comme du président marionnette, c'est-à-dire que Tshisekedi a gagné comme président. Merci papa Nabiso Ami Bouchiri izala vraiment Nabiso nanzela singa bolimbisi impamba te bande ko bazali ebele okozwa maloba na manzi yo ondimi na yo matondo to pesa nanu papa Nabiso odom pambu to pese maloba. Merci. Merci DCV na ina loba bonza mukuso ko bande ko balobi na nte na babona. Na bi lisolo apparaît ko photo beta on ndinga bi. Na expliquer le moko. Apparaît ko ezali orchestre oyo ya kini e ya kosala refuge na poto. To ça dit que ko beta Zenith te e ko beta Olympia te e ko beta Bercy te. Orchestre utaka kini nde mte ya ko beta ba Zenith ba Bercy ngo ba IDPS banini. Yo moni papa mbala nkomi ya koti alobi déjà aska ay bala e makambo iloba mi dawa ki bana bata na mamambre moko te na kini. Bata na ba baobate moni ba bambumo wande ko kata na coin ko tia ta banga apparaît ko ezata na ngar ya bongo te ya mutu moko zo répondre ba na kiri so bata bongo ko tia bango espoir ko ba sala Tshisekedi nini biso na diaspora to votaka te papa to sur la clair to votaka te décision tika na bana kini ba ko voter biso to ali libanda alors bata bon so bondeli bango ko bozwa nini to zo ba gare na biso ya Waterloo biso zo ba gare na biso ya Gare du Nord ou bien tout le monde en détourné à bambala biso sur na poto impact exact so moni makolo ko tambola alongwa ki place o ya monike lobby fiti reza bien ki so moni to vandi na mutu be to vandi na mutu to sali ba boule to sali compagnie to bi que compagnie so promettre lobby to kozwa 200 milliards na ko patienter atetika li 2 ans na kozwa yango so moni makolo ko tambola apakati mbangu seke na kati wana ezana ngo kaka nini kubenda balara bato ya diaspora ya musala utuza kosala ya pasi awa kosangisa do bayebi ke balala place ba kokotela te ni munduki ebomaka ndeke ni munduki ebomaka chaku ni munduki ebomaka nkusu do bazana eloko moko te idéologie na bango nde mbanga na mbanga c'est-à-dire que otokomi na système ya Zakari bababaso na kata pariko leso ba ni mbanga sans action mbanga na mbanga tala kongola kolia mbanga wana te kongola besoin to la kisanga di dusu nini o muyibi akotelaki o Rwanda akotelaki kaka bango ba faux batu ya kosala ba montage ba photo lokuta tala politique so ngo gagner yango décider ko ya makamba ya lokuta te na politique ya ka makamba solo o so ba vérifier information ba ke kokuta makambo mo papa Ami Busha lobi papa papi alobi kashila yango wana ndi oyo e commande mais ko na makambo te bani ko monter tango makolo ko tambola bini yo ki da ba contredire ba papa na biso akota kaka wa omoni azali banda sujet na azolo bia toujours mabolamu ko mama section ndi wa zekwa ondi ko tumso kwa lutumba o papa monga ko ya papa na ko ya ko sala boy bana bakotosa bana ko sala boy nani papa ko koza papa ya doko ni to ko chango net faire tala to tika bloko wana ngwanda atache kandati na ki ba voter ti ngam zo sabini ba ko voter ti ngam na zo sabino ke ba ko voter ti a na 0,1%. Impact à la biso ya impact ya poto ya diaspora wana neti
orchestre na biso moko boye ba mission ba kima na kin ba ya ko tiko se réfugier na poto to mo ko beta ka ba so ba beti mo ba concert mo na ka 17 personnes 15 personnes ba beti la biso ma solo na sima ba PC wana d'accord mais un parti comme parti politique ko ça quelque chose et beau compter sur na pareil côté so mo dia bato wana ban tête ba koma ko kima na parti wana c'est que kuna nzongo inene c'est salami kuna me baza ko bomba secret moko na banga meka ko taki makolo ko tambula bokoka na retour ndenge e ko sala ona osukisa na loba boy papa Charlie nga loko na lingaka te pana yo ezali soki okangami na likambo moniki eza na nzela te okangamaka na ngo kaka kolobaka makambo te ke na kini bazobanga pariko nana kobanga pariko papa nana kobanga pariko babangaka moto yo bayebi ke aza na bilo ba connaissance ya danger pe asali déjà action moko tongo bisolo bato bayibi yango oh Roger papa leka ba Roger à côté ya Kasai kuna abundi na noko na bango bitumbe bini chef akatia bini masase betani ngwana ngam na créa allez parti à bongo bana kin bazo bangi ba bangi nani tala Tshisekedi azali mutu aza crédible na tango yo mutu moko te akotia lokolo na papa wana to ndima yango pe to zana sima na ye soko moni batu baza ko bunda moni Congo eza lokola doit se combien de millions d'habitants so moni batu ni balé bazo bunda mais moko babineni mais baboyi koyoka na pona tant du temps ya population wana so combien de millions c'est qui na moko na bango moko za traite donc ça veut dire entre Tshisekedi na apareko ya Ngwanda moko il faut la traite siko traite azoyi bana kezali Ngwanda pour ceux qui vraiment boyebi que combien de millions de peuples bazo souffrir pour un problème wana est-ce que rancune na bino beaucoup on a botia un pandité mais na banda ko monaka moi c'est samba ba bien te ba ote ko discuter yo mpa ya beta rapport obetika kaka oka bazongi normal ba ko yamba yo okolia kitoko solo na bulembu solo tango ko bima okei nde ba bandeli ba makamu na bango wana alors biso tona tina tous ba infiltré ba kota na kata litu soki mtapesi position na Ngwanda la badi bakena ba pariko na bomba kende kuna biso pe koto ko ni papa Tshisekedi tokei awa bomona na longue makambe koma kya bino makambe lekanaki bande musu ba yebi yango propaganda mabe bosanga mpona Tshisekedi est-ce qu'il y a un sens boyi bisanga na ngala ki muto na kende réunion wala so na kenda réunion te ba musu ba yebi pourquoi kaka na kata conférence ba musu ba comité réunion ko zalate bosongo na weza bien et to kende réunion to soutenir papa Tshisekedi ba comité réunion ko zalate boyi na ngandi ko faire à partir à 21 na zo mutu te si na kenda réunion te OK réunion salamaki na kangela mutu kanda te na tanga pe kombo mutu moko pete mais na santaka ke rancune eza makasti kongola comme ko détruire congolais mo et boto de SB na zone sur malo et boto papa na biso odon pambu toleki pa papa na biso Charlie Kashila to banda mo clienté mo ba minute pamba te ozo ya yo pe maloba et boto. Oui, boto merci mingi papa na landi bande konyo so ba lobby makamoko très important et loko moi moke na ko bakisa vraiment na sepeli mingi na papa Ami Bush. En tout cas bravo et Sikozali na fair play na yo tant to kota na radio to koma famille to lingaka ke o lobby ngana lobby o ya lobby to yoki vraiment mususu bakati so bande ko mususu baza ebele en tout cas to ça rappelle na moi fair play moko boy mususu pe to kendaka hors sujet ba pesi sujet o komona penda ke non papa zo bima na yo zo lobebele mais ko lobo zo loba eza ko concorder na ba makambo eza na kati ya thème ya awate mais na sepeli mingi na papa na biso Ami Bush pe akoye ko tomboka akati pe abimi ndenge papa na biso Mbalankomi parce que ngana landaka papa Mbalankomi bokoko tango yo zolo ba bokoko il faut l'accepter bokoko eza eloko yo ya kimia ya boboto ya kolakisa ke mutu nyosa ko comprendre ke na bokoko makambo ezalaka boyi mais tango bokoko komi kolakisa kanda oyo na yebi yango na bokoko te papa esiko zali na kanisa yoki eloko na kozongela susu pona loba moi moke kaka ndenge lobi opesi minute moke il faut papa na biso Mbalankomi kwa koyeba ke balma awa babomaka pe ba vrai balma tango itilera kota ki abundela abundi babomaka ba vrai balma ba français tango nani leader na bango kimaki na Londres tango azongaki babomaki pe vrai ba français donc kolobake kolakisa mutu tel musapi te poza congolais na kokamwa mingi parce que na ba Congo biso moko ndenge ba congolais nde baza ko boma penza ba congolais tozo ko mona ngokaka même na ba presse
ba presse ezali tozomona ba Congo mikili tozomona ba presse ebele awa ba presse mingi te tozobundela penda makambo ya kobundela mboka omona ba presse mosusu penda ke grand bateau penda bazolinga te ke changement ezala na mboka e bongo ba presse ndenge wana vraiment ata yo moko zoyeba ke eza ya ba Congolais bobo lobi bozimboka bozo su presse wana botiango na RTNGA ou bien botiango na chaîne moko oyo ezokama mboka oboyebi bienge ezaki koboma biso tango tozaki na kobunda papa na ngai wana eza ba biloko moko ba raisonnement moko soko fandi obendi filme okozongela bandeko na yo comprendre pena ke no bandeko no bazolo ba likambu ya motu ya awa pona papa na biso do vraiment ba félicitations ebele parce que eloko nyonso ezalaka ke koloba nde ezalaka malamu po ndeko ayoka ndeko songolo tango moto ya ndimaka erreur te mawana yo quoi eza mawa mingi merci papa na biso Charlie Kachila vraiment merci papa na biso Charlie Kachila to le kana na bandeko o pe na balobi te to pesa bango pe baloba nde to kozonga vraiment na bandeko mususu to kena pe papa na biso Roger Kachama ye à côté de la biso bandakala na sima toleke pe papa na biso Tom Sita nde to zongi na les grands cas pe to retourner les sous na bandeko mususu to kendaka na moi maloba papa na biso Roger Kachama yo na nozu maloba te pasola na no moi mpoke na yo moi 5 minutes na yo to kendaka to meka ko lia moi ba 5 et ko sala pe moi malam ponde ko nyonso zo maloba koloba e boto na yo DSV na pesi bandeko nyonso tumbote po bazana biso na conférence pour faute de temps moya utanga tanga ba komo mingi bino nyonso ezate mais na lingi bino mingi DSV na landi débat oyo papa ya uti obima sura bimi. Moi, je pense que soulagé tant sous mitema batu place wazali parce que discours na yo ayaki na ngwana yango vene sali pena ke non na komika na ndako bona ko tambala moko pona bandaki na eko yoka e oyebi travail ozo sala la diaspora DSV ezali bino boza ba media oyebi yango très bien tango bo pesa ba sango tango bo edikaka batu boza osala travail o babengaka ya ko conscientiser batu mituna bango. Donc à l'heure là tant tozolo ba mboka eza na occupation mutako ya na discours te que ote tozolo ba payer de droit batu wana bango moko bazawana soki komi payer de droit bango moko ba yebi ba makambo basala. Donc on a biso asali illusion na ye na Tshisekedi à travers na Mobutu azape na ba faute na ye mais tant yozo ya na discours andengwana na moment oyo batu bazana besoin ya mupaya alongwa na mboka tomoni totali de gauche à droite le roi papa langa odo uti ko panza poke wana donc ngoeza la nganda ezala nani ba événement nyonso zo le Kinshasa tozomona bato bazo participer te donc parti o ezali lelo oyo mutu oyo ya telemi ezala mu Congo ezala mu Yanzi ezala nani bato tu ba telemi ba comprendre que note il faut mwana ya mboka mais mwana mboka ngo nani batali na ba CV ya batu nyonso tu batu tout majorité o ezali na diaspora malgré to voter na biso te pona koloba ke ndenge papa na biso do lobi ezan impact te mais ezan impact parce que ezali déjà travail moko ya conscientisation ya congolais nyonso tu congolais na diaspora azaki intéressé mingi na politique te malgré la passe ezaki na Congo batu balaki boyete ndenge komi lelo. Donc lelo batu va komi boye parce que mobilisation travail wana eleki makasi mingi. Donc batu va comprendre que non te ceux qui to landi angote et ko mema biso na libulu o Congo ezo kende déjà c'est dindi et tika la chemise les dana libane kanga miso ki na nzete poto benda kaka Congo na kati po abima mais sikoyo awa to vandi awa tozali na makambu oyo tozolobela lokola ba congolais papa na ngama uta oloba wana na banza papa Ami Bushiri auto oloba biso awa alobi kende to vandi boye biso nyonso tu toza ba congolais awa papa odon pa uta olobango soko ozali mutu oyo oye awa yo contredire makambu oyo zali volonté posa ya ba congolais tokozala susu na sonité to stolongo na betapu wana ya biso ndenge tozalaka ba yebi biso congolais aza mutu ya soni congolais aza mutu oyo alobaka sima batu te otolobi boye oluki radio ya bendele oke ko solola makambu ya pareko kuna oke ko luka batoyo bazali na sima ya Vitar Kamere otuni yango so bazala radio ya bango pe oke ko solola kuna parce que awa ezali kama fanatisme te awa ezali kama ya mwana ya mboka ezali kama nini mutu oyo alamusi besprit ya batu mutu oyo abanda lit na ye ya makambo ya état de droit biso tozo yeba te bakoma ye sini ya munene papa wana akomi na mbula nini akoyepo vana na ye
asengi mpe bambongo na ye ndenge Kabila azopesa bato lelo soki ya bia mona Kabila pe alia pe musuni na ye ya vrai akovana na ye biso tokotelengana kaka nde tozotelengana boye awa lelo tozotelengana partout nao baza na Congo nao bayali awa tozotelengana bato na Congolais moko ndenge ali awa posa ya poto ezesila bato mais bato azomona condition nini bato bakende kovandela mboka wana te donc l'espoir ekomi na mutu oyo azali Congolais ya solo alingi mboka wana ekoma ndenge bato baza kosepela yango wana espoir na biso ezali epai ya mutu wana mutu moko papa Etienne Tshisekedi toza koloba awa tribalisme ekota te mais na badiscours ezoyawa tozomona yango epai bakiungu abandi na baluba kuna na Katanga po lobi nani azwa po lobi wana kuna ekoma banani to mona ki Jean-Pierre Mbemba lelo tozoloba soki lelo tobetaka lisolo Jean-Pierre Mbemba tozosala ba marche na laye pona nini parce que azali mona mboka mais so tolobi tolandela makambo pe ya Jean-Pierre Mbemba tango ya ye na nungu na ye na Kinshasa ayokelaki opposition moko te atikala ko yokela opposition te abanosala makambo na ndenge na ye tia ye koloba biso awa j'ai accepté l'inacceptable mais lelo tozala biso na miso côté na ye wana te tozo otala mwana mboka na biso aza olia bambala kuna na kasho ozo mona Congolais nenga komi mais soko zaki Congo oyo ya papa yo pisa biso meeting yao tozo luka ba état de droit mais to mitala kana no biso moko mais papa ozo yo biso ba discours ya mutu na sema kolikolo biso to yebi tozo lisio tout droit donc awa vraiment en tout cas DSV longoni ya nanu na bino bata média parce que le mutu to komi donc ata bimaki azongi boy il faut yoka masolo mboka na ye na ba radio akota na Skype asolola mais oko solola wana tokoya te to pesa ba point de vue ya ba toyo oyo baza ba étranger biso tozolo ba ke baza ba to ba occuper mboka na biso Vital Kamerhe soko tali ba discours na ye azo solola kitoko mais ba tozo boa ki c'est pourquoi parce que peuple congolais asa lamuki azana besoin ya mona mboka na ye oyo mutu azozala na ye na confiance mais so la discours ya nani ya Vital Kamerhe il parle bien c'est un beau parleur mais biso toza suna taona te so kozaki à l'époque akoye kozwa bato mais lelo oyo mutu efungami bo yo yawa olio ya okumisa wa parce que tozo kumisa nde ba congolais tozo boya ezali so kozaki débat oyo ezali na thème batiaki que non ndenge wecha salaka avocat merci papa na biso Roger Kachama tokozonga lisusu en tout cas na kanda yo merci kozala na kanda te vraiment merci to le kala papa na biso Tomisita nde tozongi na le grand cas moi ba 5 minutes na bato nde to tourner kozala malamu papa na biso Tomisita to pesio maloba merci au pesa maloba ka ningi to tonde belawa merci ndeko DSV na kene na mwa mbangu na mwa ndambo ngana yoki na pesi na 9 sur 10 na ndeko odon en tout cas maloba ne pende ezalaki malamu mingi oyo ngana na mwa ndambo ngana yoki o ngana koloba na ndenge ba commentaire pesami to bimaka na sujet du jour te problème ne siko ezali na problème à Congo toujours ignorance na haine doko eza makasi to bandango kala po to bani to yepe na ba poto to sali ba koleka déjà ba 20 ans Congo beba kala Congo bebi lelo te mesiko de to lobake e bebi koleka ndenge beba ka liboso pour ba 20 ans passé déjà wana to ko mona ki l'air to yena ba poto wa Congo ezalaki kutia ya kobe mais elo ne ignorance na haine ndenge koti biso makasi po na élection liboso soki penda tozalaki na posa penda ya mboka wana échanger tonga tosala ngo banda na élection liboso ba élection zo ya mibale na ndenge tozaya kokabwana boye eza matata po batu pe mingi bayeba poto awa bayaki po bazonga bazwi ba traitement kaka na ba belge wana babomi bango bazongi na cercueil mais nani yango ya kodiriger Congo na kopanzano toza nango na ba haine toza nango na ignorance toza nango ya Congo nani akodiriger Congo na bato nyonso biso toza kotanga bakombo ngai na suki wana nazolana merci papa na biso tokei et papa na biso grand cas to pesio lisusu 5 minutes malgré ndeko alobi oya ye moi 2 minutes to pesio 5 minutes allô oui toza koyoka yo oui merci papa pour na maloba na lingi na bakisa boye d'abord bonsoir pour na balandi na zozonga pour la deuxième fois
c'est que problème de quoi lobby à haine et tout ça, et ça, tout ça un problème à confusion de concept. Ah bah concept ils ont mis balé. Nalandi bandeko dans ba mi bouche yo PDSV, olingi elo kwa liboso to sikola Congo, elo kwa mi balé to installer état de droit, aspiration mobimba peuple congolais angwana. Alors maintenant place nous besoin diviser. Natali pe na site à Paris ko kuna balobi, balingi ba sikola mboka. Neti ngwanda lo bakawa na zoli alino. Mais c'est quoi problème nini? Problème eza wapi? Pourquoi peuple congolais azolanda te? Parce que définition ko sikola mboka papa. Bapona bamisusu ko sikola mboka egala ko bengana ba Rwandais pe ko s'installer bango bakonzi bakonza ko peuple congolais neti ba mesana ko konza peuple congolais depuis kala, c'est-à-dire bako konza toutes les entreprises bako tia bino na prison bako violer bino de la même chose. Ezande ko yebisa bangonde pona biso pona ba combattant pona nga simple peuple congolais ko sikola mboka elingelo bake bo bengani ba Rwandais pour permettre que le Congo peut comme un mboka neti bamboka nyonso tout on le moto aza na dignité na humaine on le mona ata mona sentinelle à kokende pe classe asilisi pe université na charge à l'état un jour peut a commis moto un peu na ba niveau de vie mususu Congo comme un mboka espoir donc définition on a dit ça la passe depuis appareil ko ebanda depuis ba mobotis neti ba kengo bazo sala ba jeune na bangwana tout ça toujours le même problème wana. Bakoya to sangana et Mobutu doit partir. Mais Mobutu doit partir après te kotia nini. Mobutu a kende poto peuple sa peuple congolais liberté. To Mobutu a kende poto konza peuple congolais lisusu. Sikoyo oboya to sikola mboka. Poto tia nini. Toza déjà na passe yo to yebi que à part ezaka ka étranger te mutu akonyokola yo ezaka ka étranger te mutu violaka. Ezaka ba bandi ceux qui bandi azubo konzinga akonyokola yo. Donc, awa sikoyo, ezaneti, toza biso surtout ba Congolais, c'est vrai. Tokono de la likambo à réconciliation, c'est vrai. Tokono de la likambo à unité, c'est vrai. Mais unité sur base de besoyo kanat. Ceux qui te libèrent mboka toke kanamba kei. Mais to vivre neti batu. To se respecter les uns les autres. To respecter mboka na biso. Oh, baza d'accord. Ba moni que oui, ensemble, tozo marcher pour un état de droit. Neti papa ou à lobby. Ensuite, le vieux Étienne Tshisekedi. Qu'il y a l'objectif fondamental, c'est d'établir que le Congo devienne un état de droit. Mais pour que le Congo n'est comme un état de droit, il faut que Kobengana Rwandais. En même temps, Kobengana Bapaya, Ezape, Kolongola, Busoto, Ezalikolo, que tous ont lisusu na ba criminalité oyote, il y a ba incivique, Likolo na sommet de l'État. Donc, tous ont deux combats africaines se définit autour de ce qu'on appelle techniquement la palabre, c'est-à-dire tous les problèmes de la communauté se discutent par tous les membres de la communauté autour du chef. Et tout le monde s'exprime librement dans son point de vue et arrive à prendre des décisions qui sont exécutoires. À un moment donné, les jeux a un peu été faussé avec l'évolution de la vie politique chez nous. Quand on dit que l'IMPR c'est un parti unique, chez nous, nous préférons l'appeler plutôt parti national. C'est parce que l'IMPR a, donc je vous dis, je crois personnellement que en s'écartant de la philosophie même du manifeste lancé, on a fait du IMPR un parti qui n'est pas basé sur l'adhésion libre. Et à un moment donné, on a déclaré que tout Zaïrois, de par sa naissance, est membre du IMPR. Et chez nous, d'ailleurs, il y a un dicton, un slogan en lingala qui dit « Olinga, Olinga te, Ozali IMPR », c'est-à-dire que tu le veuilles ou non, tu es membre du IMPR. Or, dès que tout le pays, obligatoirement, tous les citoyens sont membres du IMPR. Or, comme dans un parti, il y a ce qu'on appelle le règlement intérieur qui entraîne la discipline du parti. Donc, vous voyez, dans un parti où l'on n'a pas adhéré librement, et dès qu'on y applique la discipline du parti, qui normalement ne peut se comprendre que dans un parti où l'on a adhéré librement,
vous voyez que tout de suite, ça donne lieu à énormément d'abus. On ne sait plus s'en sortir. Et c'est là que j'ai dit que c'est là qu'on viole un peu les dispositions ou les options fondamentales du manifeste de la CELE. J'ai lutté 30 ans avec mon parti pour prendre le pouvoir au Congo et instaurer un état de droit. Vous comprendrez que je n'accepterai aucun compromis dans ce sens-là. Celui qui n'est pas d'accord avec le programme de l'UDPS, il est libre de faire ce qu'il veut. Il n'est pas obligé de faire plateforme avec l'UDPS, mais l'UDPS est préparé à se présenter aux élections et à les gagner. Vous trouvez là que l'UDPS est en train de vouloir aller à l'encontre de l'idée de toute l'opposition qui veut que tout le monde aille ensemble et que vous dites que si les autres ne sont pas d'accord, ils iront seuls, nous ils iront seuls. Mais il a posé la question de savoir si je peux céder ma candidature, s'il y a quelqu'un d'autre qui présente, qui veut que ce soit sa candidature qui passe. C'est ça que j'ai dit, que ça ne peut pas se faire. Je n'ai pas lutté 20 ans pour laisser ma place à un autre, c'est pour rester, prendre le pouvoir et instaurer un état de droit. Que je sois contre l'opposition ou pas, ce n'est pas mon problème. Mon côté,